Ouais, président oyo eza nango masolo na yo apesa ntango nde ozomona kaka bayaya baye lendi naye bulo eza te mpo toale na mwa réunion oyebi kaka mambo badei wana tolekisi lekisi ozomona bayaya bango deja baye apart kaka chico tempo aye te patrick mpe aye te mais petit na yo wana oyo wana eh, aza kuna mopanzi alati ble wana banini eric tokamwe lelo abimeli biso lokola bana oyo bawutaka na israel babengana bango babwaka kokota banini mais abimi kaka ye omona wana eza bv eh, alain kasongo anakoda anakonde eh, gelor antiflamme Samador eh, talaka bango oyo mm. yo mozo mona kaka bon kasongo ouais mon président donc beserta ndenge ezalaka kaka ma charlotte pigeon bana londres ya bino yango wana donc euh, touti kozala na matanga en plus mes condoléances na famille fafa de molo fafa de molo na londres mes condoléances Bana pesa ntango toza toujours ensemble na bino. Biso mpe touti kolela ndeko na biso moko leki na ye aperdaki ye. Touti na matanga, toza toujours na matanga kaka ndenge ezalaka. Lelo tozali na mwa lisolo na bandeko, lisolo kaka ya pesa ntango. Esekta kaka ndenge ezalaka bana Londres, lisolo eza toujours molai. Merci. Oyo bana Londres, bana Londres, bana oyo bana Kin, eza ntango orchestre na bino yango seta na bino kaka basalutation na bino bana Londres kaka nde aleka songa lobi tozalaki na mwa matanga dei banini eh, mekondo mokonde mekondoleance na famille fofo mekonde konde mekonde konde yango wana mosika donc trop oloba eza te mwa lisolo ezalaki kaka me yango wana tovandaki tovandi mwa bomo deja ye esi alobi nyonso yapana te baeselka kaka mosika oyo eza facile ya koda oyo lide abengaka kole bango eh, toza na bamawa donc oyo mpenza kolobela te esikisa bida nyonso tu balondo tu bambote mbote ebele ba mama charlotte pigeon mpe bambote ya trop mo bien so ibrahim ya nzambe na nyonso donc vedi na nyonso kwa kwa na tout quoi ah ouais soki nanga wana bon gelor brisili napesi basalutation na ngai na bana londres nyonso parole na bino oyo gelor brisili mama charlotte président ibrahim on est là ensemble na souhaite ba mes condoléances na ngai na famille ya papa lemolo oyo totika biso alors toa vraiment na mawa Ouais, merci beaucoup. Nga vraiment nakonda apesi nga leader na nga bambota trop na mama Charlotte Pigeon wana Londres tout basalami donc euh, patiti malanga motema ya nanunu nzongo vraiment toza wana ensemble bayani imita bacharle moko na moko bamawaka ekomeli bino ekomeli mpe biso tosangisi yango kaka epesi kaka mawa moko donc tozoi mpe bacondoléance na bino tozongisi mpe bino esala bien toujours on est ensemble même one en tout cas rien à commenter oza kaka na suivi kaka je toyaka mboka mboka tokozonga mboka mboka tro ya koloba eza te tro ya koloba eza te leader osamadora chailande animateur na yo si toyaka banini toyebi makambo eza seke bien eza kitoko to kutu ya loba nango te ibrahim ya nzambe disekta nayebi ke poto ndenge ezala na tombe mama charlotte ya pigeon ya loba kutu ate ebele kaka yango te ebele yango te baanimateur na bino bango totravaille mouvement yango opesa ntango me babiloko asika ezali oke mama charlotte na oyoka te na Ibrahim ya Nzambe nanu oyoka te tokobimisa yango na minute nabeta yango na ndenge ya flash banini ke eyebana mama mokili yango ye toyaka mboka mboka tokozonga mboka mboka vwanda sikoyo yango oyo toke yaka mboka mboka tokozonga mboka mboka toyaka mboka mboka tokozonga mboka mboka mama charlotte sakana nango c'est bon trop ya oloba eza te 17 yango babiwa biloko ya sika nabwaki ku te nameki kaka nazelaka président soki oye makambo ezali merci Ouais, mbote à toi na bana Paris, Londres. Babi tozaka ensemble ya oloba bele ya ti. Tozaka toujours ensemble. Nini oyo tokoloba oyo bana maye balobi te yango wana tozaka na pfg gdg ça fait ka g baoyo toyebi na baoyo toyebi te tosaleka bango nyonso tokokumbelaka masolo yango ndenge Président Ibrahim yozali lokola Moïse abikisa bana Israël abetaka nzete na mai mai makabwani bana Israël baleki ndenge wana obikisaki bango na bowumbu ya Ejipito oh, toyambi yo na esengo totondi yo mpe botondi le grand voyager na mituka ya somo edekoraka boulevard basi bakwei mayanga mibali bakwei kao Ibrahim otambwisi bana moto yango nanga bana Londres ndenge ezalaka président ayokamela esalaka bien. Ouais, bana Londres, bana Londres, bana Londres, bambote na bino trop, bana Paris, bana Belgique, bana États-Unis, bana Luanda, en tout cas na leli ya trop. Ezaka na ba soucis toujours na kati ya mitema, ba mes condoléances trop epai ya famille ya Fafa et puis ya famille ya Bobo japonais. Tozokweyisa bato ya minene na kati ya mouvement bon mingi ya kolobela eza te, ba mes condoléances toujours. Mama Charlotte Pigeon na Londres, président Ibrahim Yanzambe, mon président toujours na kati ya motema ozali na bana na yo baolela toujours matango oyo eh? Nayebi te soki tokabola ngo na nani kua mais toyebi ke tokabola ngo na bato nyonso baza na kati ya monde baotu baa na posa apesa ntango bango baza na kati ya makambo yango bali yango nasengi kaka bameconnaissance ya trop ba bonne week-end ba bonne journée ya mingi na famille ya Fafa na ya famille ya Bobo japonais. Bon, bye bye. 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 Bye bye.